Bonsoir, bonsoir bana Kin, bana Brazza, Congo mobimba, topesi bino mbote. Nakanisi boyebi elenge mwasi aza liboso na bino, la reine Mbilia la belle, aye lisusu kopesa bino émission na bino bolingaka ya makasi, oyo bosepelaka yango na Zoom Congo Plus, masolo ya love. Bana Kin, bana Brazza, lelo toye kolobela nini? Botuna nga nani bandeko. Totali totali ka nde tolobaka tokoki te, esengi il faut tolâcher. Tozolâcher nini? Lelo toye kolobela mama na likambo. Donc toye kolobela donc mama na makambo. Ndenge mibali baoboya biso na ba décembre, bazongela biso na ba janvier. So esali yo mpasi, eh? Banda kobeta maboko esika bozali. Oyo eza masolo ya love, masolo ya bolingo. Mponi mibali baoboya biso sikoyo? Tomituna nano te. Ndeko mwasi, esika ozali, oyebisa biso, mibali balingaka biso, tozalaka na bango de janvier soki tokomi na ba décembre, mibali batikitiki biso, bakendaka. Bokopesanga mpe réponse te. Bana Kini, bana Brasa, basi toyeba te, toyeba secret mibali te. Nani asala mbongo? Nani asala mbongo? Mpo eloko oyo ekabolaka biso na mibali na biso eza kaka mbongo, eza mbongo. Mobali aotala koki te, donc azokoka na ye te. Aotala kote oyo baleki, atala kote oyo biso moko, kote oyo atala bacharge ezoleka. Mbongo oyo, mbongo oyo, nga na okanga yo, tokende no ntina suka. Nga na kotika yo te. Nazalaki no na janvier, namoni na décembre oza na nga te. Mpo ani? Mpo nasengaki yo mbongo ya mèche, nasengaki yo mbongo ya elamba. C'est normal, c'est normal. Mais biso mpe basi toyeba ndeni ya kozala na mibali na biso, toyeba manière nini ya kosengaka mibali na biso oyo babengi mbongo. Eza mpe te kaka ya obligatoire ka faut lata, tolataka chaque jour. Toye kolobela nde makambo ya fête, toye kolobela nde makambo ya babonne année, ndenge biso mibali bakomi koboyaka biso na bonne année, bazongela biso na bajanvier. Mpo na nini, hein? Mpo na nini? Okomona mobali aza na mposa mwasi na ye, ekomi na bata moko boye, mwasi akimi na ye. Eza na sens te, eza na sens ata moke te. Yango lelo toye kolobela yango. Mwasi nyonso, mobali nyonso oyo azalaka pembeni na mwasi, mobali il faut koyeba koexpliquer mwasi. Mobali il faut koyeba ke ah, na momo na nango te, sikoyo na osala nini? Na momo nazwi te, sikoyo na osala nini? Biso basi nde tozosalaka mibali bakima biso. Donc toza soumise te na mibali na biso. Façon na biso osenga bambongo eza malamu ata moke te. Omona yo mwasi okóma no déjà kandakanda. Ezala mwasi ya libala, babali yo, balatisi yo lopete na mosapi, babotisi yo bana, mais mama ozoparvenir, papa banda nanu kolatisa yo, alatisa bana. Donc tozoti na moment tozolobelaka mal à l'aise mpo na mibali na batemps oyo. Mobali akoloba na yo tosala boye, olingi te. Mobali aza na posa na yo bosala amour, olingi te. Na minute oyo ekomi kaka donne donne e yango bayembela biso ti osali no eloko te, yo mpe bapesa yo na. Donc natoki na nga te, nasali nange eloko te, nga mpe bapesa nga, ya na sens te. Mobali nyonso ndenge toza boye, bamibali na biso, ntango oyebi ke nazobima, nabimi mpo na mwasi na nga. Soki oza na bana, nabimi mpo na bana na ngai. Bozokima bacharge, pourquoi bozokima bacharge? Omona yo mobali moko e oza na bango 4, obanda wapi, osuka wapi? Ntango oza na biso 4, Matthieu 7 7 basalela kaka biso, tosenga baopesa. Ngai nasali Matthieu 7 7 na nga, obandi opesa nga baexplication. Est ce que tozala na janvier? Est ce que na minute na décembre esimba? Esimba te. Mobali, yeba kozala na mwasi na yo. Charge oyo ekokeli yo, soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye. Eza te kolia eloko moko oza mbuma moke, okóma oluka eloko ya monene. Ekóma na moma moko boye, surtout eloko oyo tobengi na bamoma yango yango ti ta yango yango bazemi ezokota ta yango yango oyo. Donc ozomona mwasi nyonso akomi neka fragile, akomi bapesi ye 500, bapesi ye mifa. Surtout basi bazokitisa biso bavaleur. Amemani ne kaka kilikili ka po azwa kaka mbongo elamba, azwa kaka mbongo ya lipapa, azwa kaka mbongo ya suki. Eza na sens te. Botika kosala biso boye mpo eza na sens te. Biso mpe basi, soki nake na kote na biso. Eh, ba incompréhension toujours kaka epa mibali, toujours ba incompréhension. Mobali ayebi soki mama zwa ata 10 000, lelo nasali donc kosala vraiment ya malamu te, zwa ata ya moke oyo epa na yo. Olobi non, jamais, mbongo ekoki te, il faut pesanga au-delà. E mama, ata Bible eloba na biso, biso mpasi na kobota mobali, mpasi na koluka. Yo yebi mobali mpasi oyo amonaka moi moi. Yo olali bapongino kuna, yo vandi na yo, mobali aoyelo mbongo, ayeli 10 000 francs, ayeli 15 000 francs, obi yango te. Mais yo mpe luka na totala biso na ndenge na biso basi, koluka na biso. So mobali atindi nga, toyebi ke mosala mpe ekomela nango basi, mais mingi mobali, mobali ya malonga, soki amoni mwasi akotisi ata eloko na ndako, na ndako na ye, amoni mwasi apesaki mbongo akabelo te, amoni mwasi apesaki mbongo elamba te, aotuna mwasi na ye: "Nga napesaki, olobi mbongo te." Lelo ezalaka lisu bongo te. Lata na o ndenge olingi, sala na yo nyonso ndenge olingi, oza même na libala. Eh, okomona mobali atiki mpe mbongo te, aye mpe akuti damas alie na ye. Yango wana tozoloba, il faut tozala mayele na eloko babengi bolingo. Il faut tozala mayele, faut oyebaka mpe kozalaka na mobali na yo. Ntongo oza na mobali na yo, mobali aza mama na yo te, mobali, eh, pardon, mobali ndenge aza na, aza papa na yo te, mobali aza grand frère na yo te, mobali aza famille na yo te. Ntongo ovandi na mobali na yo, mobali faut sentir ke navandi na mwasi. Mwasi yo ovanda na mobali nyonso, elongi okangi na yo, eh? Obeti mpenza, obendi mpe baclimat elangana. Donc olobi ke nga vraiment esimba te. Yango ozomona ozwa ba zéro, yango ozomona bazoboya yo na badécembre, yango ozomona mobali azoluka na ye mwasi oyo akomema ye ntina janvier. Mwasi azopesa ye batendresse, mwasi azopesa ye basukali, mwasi azosakana na corps na ye. Hein? Biso basi tozotambola mabe, tozotambola na mabe. Omona biso basi, naza na mobali na nga neti na momo oyo, tozokomisa bango ba combien? 4, 5, 6. Nakepa Jean, Jean Pierre, nazwi mbongo ya kabila, nakepa Jean Marie, nazwi mbongo elamba, nakepa intel, nazwi mbongo ya pantalon, nakepa Nixon, nazwi mbongo ya lipapa, nakepa Clovis. Est ce que eza na sens? Eza na sens te. Na mbetu kuna mpe eloko osalaka eza nango te. Olambeli mobali nono biloko no ya bongo bongo bongo, mobali alia ata bia likolo ya mbeto, aolia na elo te, bando otandama eloko ya moto akufa. Hein? Sardine ata aza na ye na kati ya boîte, azala espace mpe ya huile ezala ti, hein? Espace ya huile mpe eza, malgré akangama na ye, mais huile aza na espace. Ezolakisa ke mwasi faut yeba makambo nyonso mpo mobali alingo mingi. Caresse, oyebaka no nde bacaresse mobali to ocaresse mobali, ovimbisi mobali mbebo, ocaresse mobali. Donc yo mpa na eloko eza te, eloko eza nango ata moke te. Toloba, toloba te, soki tolobi oyo tooloba, soki togangi oyo tooganga, ezalaka te. Mobali soki olingi mwasi, mwasi soki olingi mobali, il faut bokosaka biso te, bomemaka bolingo na bino ya solo. Bokozala boza na mbeto, batikeli bino mpe ya terrain, mbeto yango. Yo mwasi ozolinga mobali no, banda olongwa ya bilamba. Yo mwasi ota mobali no olongwa ya bilamba, yo moko nde moto okobanda kobanda olongoli ye ya likolo, olongoli ye ya se. Ntango ozosima mobali na yo, yo moko ozomonake makambo nyonso, puissance, puissance wana ya bonzambe ekotaka. Ntango ekokota na yo moko, osentir ke e makambo yango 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 ebandi. Yo kote oyo oza na bilamba, mobali adéshabille yo, ovandi ozotala mobali wa. Mwasi wa mwasi ya malonga te, oza mwasi ya malonga te. Na moment oyo mobali soki alingeli yo mbanda, yebaki okoka nu makambo te. Mpe na bata oyo omonaka totikalaka bacélibataire, yango mibali yango tozalaki zali na bango baza pe so na tu. Yo ya yo mpe ya mobali mpenza na miniti oyo, boyebisa biso nano. Eyeba bandeko na nga basi, tala nano na motu na yo nano, mobali nini yo oza misiko? Aza te, aza te. Koswana na koswana heure nyonso, kopotana na kopotana heure nyonso. Mpo na nini kopotana na kopata? Mbongo ekabola biso te, mbongo ekabola biso te. Mbongo mobali apesaka, olata chaque jour. Yo olobi ke nga na olata nde naza, faut nalata baVersace, banda motu na nga ntina mako, il faut nga naleka. Ezala te. Totia mibali na biso kimia, balukela biso mbongo nde bamesana. Tofete eza nango eloko kaka ya jour moko, tokumisa kaka Nzambe. Eza te kaka yango nateka nzoto na nga na ndako ya libala, nazoteka nzoto na ndako ya libala. Est ce eza na sens? Nga mwasi ya libala naoteka nzoto, kosise no ya mobali boyebaka te. Balobi sise, donc ozwi mobali na yo. Oyebi nao te oyo babengi kosiste, oyebi yango ti mpa na oyebaka kosiste te. Yo mpa naoka mobali soki ayeka mbala moko akoti na nzoto na ye, abandi akoti na nzoto na yo, abandi kosalasala bisalasala, eza na sens, eza na sens te. Mwasi alengelaka mobali na ye, mwasi atielaka mobali ne mai na makolo, asukoli mobali na ye: "Chéri, est-ce olia nini? Chéri, naza na posa bo, chéri." Donc omonaka voix ya mwasi ezopesa mobali basentiment moko boye, mais yo te, yo te. Lelo vraiment na ye mpenza, nakoti na bandako, nakoti na ndako ya bamama, nakoti na bajeune fille, nakoti na bajeune garçon. Oyo tozosala ezalaka te. Il faut totia mibali na biso, totia mpe basi na biso à l'aise. Yo mobali, omona oza nao na mbongo te, baengagine ebele, okomi obela baestomac, okomi obela baestomac epai na yo. Ndenge olobi ke lelo nga nde naza awa, donc esimba te. Mwasi ya liboso akoya, apesa ye mbongo, mwasi ya mibale apesi ye mbongo, e na sens te. Nasepeli na eloko, donc eloko wana ezosepelisanga te. Yango omoni lelo toye kolobela bino bamakambo oyo, oyo babengi bazemi. Neti na miniti oyo, bazemi ezokota kaka kokota, bazemi ezoyaka sekoya. Amour intérêt, yo ozopesanga mbongo, nga nazopesa yo nzoto. Trop de mibali na koleka place boye, nazwi nzoto na nga, namemi yango, basali nga barapport, basimbisimbi nga, bamemi-memi nga, bapesi nga mbongo. Nazwi mbongo wana, nake nasombeli yango, nake supa mobali boye, nasombeli boye, nake supa mobali boye. Façon na yo ya kopasser rapport na mobali, oyeba kopasser rapport na mobali te. Mobali ozosala ni rapport, ozosala lokwa moto ozobunda ni bitumba. Ekomi makambo ya kowelela, ekomi makambo ya bitumba na mbeto. Est ce que eza na sens, bitumba na mbeto? Eza na sens, na sens te. Moto alingi mwasi na ye to moto alingi mobali na yango mpe bokonge bafoti kaka ndenge tozoloba. Bic rouge aye mpona kokonge, tozokonge oyo babengi kopasser rapport na mobali. Faut eyeba nini ya kopasser. Basi ya lelo bayebaka ata makambo wana te. Yango ozomona mibali bazoboya biso na badécembre, bazonga biso na bajanvier, parce que toyebi eloko moko te, tozosala eloko moko te. Oza mobali na kati ya ndako, kangakanga anoka elo, yo seka te, basemiki kutu esimba te, mabokilo kutu epai na yo eloko te. Mobali na yo bokóma nde na kati ya chambre boye, eloko moko oyo osalaka eza nango te, kaka kolia, koya monene. Donc ozoyeba na yo te ke nde naza awa, faut na servir mobali na nga de A à Z. Moto azwaka swa mobali ezalaka kaka mwasi. Mwasi okomona mobali azokende chemise chiffonné, mobali azokende acontrôle mobali te. Ye mpo na ye kaka mobali ayeli ye mbongo, azwi makambo na ye, asali babesoin na ye na butu, aye na ye mpe alali. Donc akipani mobali te. Est ce que bongo vraiment oyo biso tozosala eza malamu? Eza malamu te, eza malamu ata moke te. Ngai na mobali na ngai na kolinga baje te. Ntango Nzambe apamboli yo, apesi yo mobali na yo, yeba ndenge nini ya kozala na mobali na yo. Neti na babona nini nde toza boye, mibali bakóma mitu likolo, azoyebaki: "Ah, faut nasombela mwasi na ngai eloko, faut nasala mobali na ngai eloko, faut nazongela mwasi na ngai eloko." Yo sikoyo ndenge oza wana, na miniti okangi maboko, maa mokonzi, mobali aki asali makambo na ye, aye koya. Ntango akoya wana, okomisi komaltraiter. Est ce que eza na sens? Eza na sens te. Totia mibali na biso à l'aise, s'il te plaît. Totia mibali na biso à l'aise, mpo soki mobali na yo aza te na miniti oyo, mwasi ata oza na baimmeuble, ata oza na badollar, ata oza na bambongo, soki obala na yo te, oza na mobali te, oza na elo te. Bointimidaka biso te. Bayembe biso banzembo te. Obali licencie, mobali licencie, abali licencie, bolingo ezosimba te, bolingo ezosimba nango te. Mais mobali licencie abali illettré, bolingo evandi. Elakisi biso nini? Bolingo etanga te. Bakokosa biso te. Sikoyo bino bolinga kokosa biso na babolingo, bozoyeba kodétailler bolingo te. Ke na minute oyo ndenge eza boye, naza na posa ke mobali nanga asala, esala sens te. En tout cas, toyeba eloko nini tozosala, toyeba maloba nini tozoloba, toyeba nini oyo toyekati na esika oyo tozosala. Mpona minute oyo vraiment, nga naza awa nde navandi boye, nabika nde naza boye, naokepa mobali nanga, naokepa mobali nanga bisika oyo ye azali. Namemi camarade na ntongo, nakenda camarade nanga, nasala mobali nanga boye ndenge omoi te ke koétouffer, omoi te ke kobebisa, omoi te ke kobebisa. Mobali balengelaka ye lokola bébé, mobali bazwaka ye lokola bébé bébé. Nazolobela biso nde basi lelo, eza mpona basi, boyinanga te. Tozoloba baréalité, tozoloba oyo tozomona. Biso nde basi toza mabe makasi awa. Biso nde basi mibulu vraiment, nde biso nde tozokotisa mibali bamoral ya babe, bakóma na biso misato, minei, mitano. Eza na sens te. Mpo nini? Mobali ntango alingi yo, asepeli na yo na minute wana, akoya na quelque, okomona ti bacaractère moko boye okuta tikala ya komona na ntango tozalaki libandi makambo mosusu. Tokomi na kati, ekomi makambo mosusu. Bosololi na mobali bien, bokóma na kati ya chambre boye, oyo kadena eza sens te. Biso basi, en tout cas, toyeba ndenge nini ya kozala na mibali na biso, mpo soki tozoyeba ndenge nini ya kozala na mibali na biso te, okomona operdre. Bos'abonner na émission oyo, bos'abonner, bobenga. En tout cas, soki bos'abonner, bobengi, bokomona baréalité oyo eza na kati ya baémission oyo. Bos'abonner nango, s'il te plaît. Vraiment, nabondeli bino nango, bos'abonner. Mpo na lelo, vraiment, nayaki kopesa mwa toli wana, toyeba nini oyo tozosala na bamoma oyo. Bolingo ezalaka ya batan te. Bolingo eza te que tolingani mpo tokabwanaka te. Mbongo ekabola biso te, mbongo ebebisa barelation te, mbongo ekabola mabala te. Ezala ata basi ya mabala, ezala mpona biso bajeune fille, mbongo ekabola te. Mpo soki mbongo ezokabola biso, eloko moko tokosala na vie eza te. Mbongo edominer yo te, yo mutu nde ezwa dominer mbongo, mpo toza puissance na nyonso. Jamais mbongo ekozala puissance que yo mutu aza puissance na nyonso, mpo parce que wana eza maloba elobama na Bible. Eza te que ntango mobali aza na mbongo, toyebi que tosali renaissance lokola pasteur Mukuna, ye atia orange, bino mpe tokotisi baorange ntina bandako mpo na mbongo. Eza na sens te, eza na sens te. En tout cas, mpona wana, bos'abonner na émission oyo, bos'abonner nango. Vraiment, toye nde mpo na bino, toye nde koexpliquer bino. Basi, yo mwasi ya libala, omoni papa ye na mbongo moke, déclaration eza na sens te. Botikela biso mibali na biso bavanda kimia. Soki mpe jour wana olie soso, olia soso, tolia yango mikolo nyonso, ekotisa ba incompréhension te. Mpo naza na mbongo te, eza malamu te. Kipe mobali no bien, okangi makolo na yo mpo mobali apesi yo mbongo te, eza na sens te. Yango wana ozomona ken tolobeli, bazoboya biso, bazongelaka biso ata na bajanvier, mpo janvier tokomaka kimia. Mais na miniti oyo, ah, pardon bandeko, bandeko na nga basi, pardon, nasengi bino pardon. Totika oyo tosala doucement, s'il te plaît. Nabondeli bino, totika mibali na biso na kimia. Moke oyo ya kozwa, ye apesi yo, zwa. Yo mpe ndeko mwasi, kobela bavertige te. Ntango ekóma na près 3 mois, oyeba kolo zemi te. Mpo na nini obimai na tata oyo, obimai na jeune oyo, obimai na garçon oyo? Mpo na nini oluka monga plante mpo ntango okozwa zemi ozoyeba kolo? Eza na sens te, eza na sens ata moke te. En tout cas, mpo na lelo, na s'arrêter ici. Napesi bino lisusu mbote. Nalinga bino mingi mpe nalingaka bino mingi, na continuera toujours. Bos'abonner na makambo oyo, eosalanga bien, esala mpe biso nyonso tozotala bien. Kaka nde nalobaka, nabosanaki artiste ya makasi, artiste oyo akangaka bato matoi. Donc yeso abetikaka moko, matoi ekangami. Serpent de Moïse, Papi Bukondo. Donc ngai nabengaka na ngai ye serpent puissant. Donc ye mpenza atonda bapuissant. Ye soki atie kaka venin na ye, abimisaka milimo mabe na banzoto ya bato ya bomaa te. Ye wana nde makambo, ye wana nde toyotala. Napesi bino nyonso mbote. Mama Louise Bopondela, napesi bino nyonso mbote. Maabeya Nixon, napesi Clovis ye moko, mon excellence, à vous ordres, mon excellence. Talaka kombo bapesa ye, azwa déjà kombo bakonzi. Ye nalingaki ye trop. En tout cas, nalela bino ya mingi. Nzambe abatela biso, tofete malamu na Jésus. Ntango tokoya lisusu, tobeta eloko mosusu. À suivre. Baconseil oyo bolekisa yango na mopepe te, toza mpona bino. À suivre. Kaka nde nalobaka na suka, I love you.